Docteur Alphonse Lumanga, AL Pro. Maman, 100 grammes de ma cambo. 100 grammes de solution. Donc, qui s'ignore, va mélanger en maille. Attends, vous me voyez qui, au lentera en maille. Qui s'ignore, va s'engager en caca en maille. Que ça soit à charop, que ça soit à comprimé, nionso, caca maille. Je dis que je trop haut, ma bidon, ma maille, ma nini. C'est quoi ton comme la poussière? Poussière n'est en haut, oh, n'est ma cam. Ba papa, ba maman, partout vos alli, monde à saignant son, et kaboza. Attends, oh, maladie songo et tema la vie na yo. Oh, mio mi mouwe avant la kanga place à moana. Oh, fibrom quelconque, maman, solution et zali. Solution et zali. Qui soit et ça te ôte, bâtine de l'onan, place aux a, place qui soit, et ça place solution et zali. Docteur Alphonse Lumanga. Maladie nini, oh, et quelle est ma vie à moutou. On zamba, voyez, vous faites ça, docteur Alphonse, ma yéle pour habiter sa mou. Yo prostate, on a place pas à docteur Alphonse, ôte, stérilité, on a place te. Ba maman o ba lela kate na ba maternité. Ba koma o lela grâce ya nzambe oyo. Akitisa maele pa ya papa Afonso. Pa ya docteur Afonso. Docteur oyo a yena mboka oyo. Po na ko bikisa bato baza ba difficulté. Bo tele mate po mo loba. Doré si la doré sa publicité. Eza publicité te. Misu na nga moko témoin. Docteur Afonso est égal à traitement. Guérison, témoignage avec Jésus-Christ. Docteur Alphonse Lumanga. Ma patient n'a pas patiente. Bon, attirez attention à moi, s'il vous plaît. Nazolo baboye, pour na kota li sali bota nan zambé, bisikani ou boza ko bela, me boza ko ye bayangote. Na lobagi na bino ke li soumou, ezali maladi. Moutou tango azako bela, oube tango moto azako sala masumu tango nyonso. Cela veut dire que aza maladi. Yango Yezu Kristu, ndakisa o azali katina mobimbalaye katina nga. Azalaki tango nyonso, tango bayelie maladi, oube bayelie ka. Akolobake, obiki kende, kosumu kalisu sute. Elingi koloba nini? Elingi koloba ke tango yoko sumuka maladi wana ekozonga lisusu. Ba mauvais esprit ube ba esprit ya mabe. Ba ngoba yaka mingi na kata nzoto ya moto. Tango moto a désobéi na ba lwa o nzambe atia. Kasi o ya biso tozolo bela. Mwasi mobali oyo azozwa mwasi ya bato ube mwasi ya bala. Tolobi bien que tolobi moi so ya bala azali nani oube azali nini moi so ya bala azali eloko oyo nzambe asi a consacré yango bazali bomoko yena mobali na ye ndenge makomi elobi ke moi si tango asangani na mobali na ye bakokoma moto moko na nzele ya milimo moi si na milimo na ye mobali pe na milimo na ye tango basangisi nzoto. Ba sali rapport sexuel, ba vanda ka esika moko, ba komi même idée. Tango mwasi na mobali ba sangi sinzote lingi kolobake, mwasi azongi na kati ya koti pesi bazwa ki epa ya mobali na ye. Me mwasi ya bali aza nani? Mwasi ya bali lingolo banini? Ube mwasi ya moto eza nani? Mwasi ya moto azali mobali oyo apeseliye mbongo. Apeselie predot ou apeselie dot ou be fami ba ye biye. Yangonde mwasi ya moto. Nanzela ya leta pe nanzela ya eglise ou be ya basali ya nzambe. Na d'autres cas mwasi ya moto lisu zali mwasi oyo moto aza kozwa charge na ye. Na koloba ete ke aza na ndako ya mobali wana. Mobali wana mutu asokipaka ye na kaleso. Na senge na bilei ye mutu alesa ka mwasi wana.
Attaque nanu a perçu quelque chose de tel dans la famille. Mais tant qu'on a eu déjà responsabilité à moi si wana, y'a qu'on va dans les nako moko. Et l'ingi ko bake moi si wana zayaye. Moi si a moto azali moi si oyo, mobali wana a mona na famille. Ou bien ba bota na ye. Maintenant nous ba kokisite, mais bazali esika moko. Tango yo zweli moi si nako. Ya azala gesika mosusu, yobo za gesika mosusu. Tango zi ndako ya vanda kana ndako o yo muto sokipaka na azali mwasi ya moto. Nazo loba bien pe nazo bandela bien. Nalobi ke mingi bato ebele baza ko bela, mibali ebele baza ko bela, ba bosani ba reklema oyo, me misusu bazali na bon sante, baza ko mona ke toza bon sante, me tellement azako bimana mwasi ya moto. Ya ndako ayebi vraiment conscience na ezo ebaki o mwasi azaka ya moto po mwasi moko te oyo yo oyebaka pesa bimelaka te pesa vandaka te olo baki mwasi azaya l'état zate oyebi bien pe tango oyebi bongo ke mwasi wana azaya bato tango yo zako bimana ye na lobi tala lisumu yango ndenge kotaki epai na David. David azalaki mokonzi, oyo azalaki mokonzi, Nzambe alobi ke azali moto na ye, na tina ya motema na ye, do motema ya Nzambe mobimbe azalaki David. Me David tango abebisi, oyo azali mibeko, Nzambe azalaka na confiance ya moto te tango yo bebisi mibeko. Tango yo bebisi, ato azalaki afan chéri ya Nzambe azalaka na purité. Catégoriquement, à quoi est bizarre que yo baby si en tout cas il faut en mériter aux salaires na yo na oh yo aux sali. Yango na ngina ye bizarre moto moko aux ali mo sali en Zambie, aux ali docteur, aux ali ministre. Tango yo za ko bimana moi si a moto pona mbongo na yo, pona ki mo sali en Zambie na yo, pona ki abishop na yo, pona ki pasteur na ki prophète na yo. En tout cas tango oza ko sala bongo yebake oza na Nzambe te pe oza libanda na Nzambe. Attention na zobeta sete. Maladi o mingi basala Nzambe mingi bazali ko bela lelo. Soki tozo loba tozo tala yango pe bien. Ezali mingi basala Nzambe o baza ko tambola bien te. Baza ko la ko bima bima na basi ya bato. Baza ko yebake oyo azali mwasi ya moto. Pour le col à moto, on a sali à l'IA cité, mais moi, si on a fait un acte à la moto, mon sali à Nzamba, le bité, à sali na on a l'IA cité, et une gueule, parce que vous avez un mois, si on a été té, toban en Nzambe. Nzambe, azali droit, azali tout droit, pe alinga kabuzo bate. Tango, mon sali à Nzambe, yo yebi, ou bien maman, yo yebi, que on a mon sali à Nzambe. Azako lobana yo, que tobi mana yo. O na lingi yo ye ayebi yo koza na mobali na yo lingolo bake oyo nyoso ya zo sala na vi na yo etanke mosala Nzambe ezali ya bosata na ekopesa negative yango na lobi ke moto nyoso aza ko bebisa na nzele ya mwasi ya bato nazolo ba bien mwasi ya moto ozo zwaye ko zwaye na force te ozo zwaye na ndenge ke o convaincre o kosiye oza docteur olobi na yeke te mai na yo ki mobali ezali mai ya mobali na yo ezali mabe me ye nde mutu aza kobebisa yo mwasi ngai nabima na yo ngai nde mutu napesa yo zemi mon frère nazoyebisa yo ke oza malali ntango ero oyo ozobimaka na mwasi ya moto epui nabeti sikoyo susete. Po ba maladie ebele papa na banza yo zotala nga ozomona zotambona mutuka moza maladi. Po na nini kaka nengo bimaka na moto ndenge David Nzambe apesaki ye mokongo pe ndenge Nzambe pe apesa yo mokongo. Ata ndenge nini osalaka ba miracle osalaka ezaka na Nzambe te. Ezalaka na ngoya bo satana po satana pe balobi ase degizaka comme lion mais aza lion te. Aza lion originaire te apesaka pe batuna ye pe ba miracle ba bikisaka na bango. Mais ngata na zoe bisao bo Yesu Kristo azali na kimobimba na ekati na nga na ekotalisa yo epui na mama oyo yo muto zoyeba bien ke ozali na mwa na mobali na yo na lobi trahison ezali maladi omoni tango na jardin d'Eden tango Adam
trahira à Ève, a trahira qui Adam. Et Nicolas Bake, na Ève, na Adam, na Moutou, oya trahi à Kossi, et Bangonion, Sobazwa qui baye Tumbo. Maman, yo Moutou, yebi bien que Ozana Mobali, Ozana Ndakouya Mobali, mais au moni Mobali Moussous, Azako Linga yo, Azako. Yo moko zeba make nenga za zo kosa po omoni ko kosa e yeba na kana ngovu ema po toza mikolo me obombi na yo koza la mobali yeba ka nenga za ko sala bongo trahison yo za ko sala e ningi ko lo bake yo petit lelo za malade yango ba conséquence lelo ezo kuta na biso e belé na kati ya ba foyer omona ke ozisu mobali mususu obomi libala oyo zala kinango ozisu mobali mususu mabote ezalite batropi bazo sala bamion pona ebisio ke molimo ya mabe ube molimo ya désobéissance ya trahison lokole za maladi abenda ka pesu ba maladi mususu na kati ya nzoto yo mutu oyo otrahira papa otrahira mobali na yo na kati ya libala otrahira mobali na yo apesa lettre pa na bino moi si oyo ba pesa lié lettre ba pesa lié lettre ngolo ba ke ba kangile lopango ozali okife po famille na yo ba yebi mobali wana tango yo za ko bima na mibali mususu yeba yango ke ozali maladi ozako se trahi yo moko ba maladi ebele kokota kati na yo pona trahison ezali maladi na yebisi moto moko oyo azolandanga bien oyo asala kilikama ope azosala yango yango lelo nzoto na ezalaka susu malamu te nzoto na kibo mwasi ebeba makambo ezoyela koyebele ebele po ozoyeba te place nini oyo simbaki nalobi ke malediction ezali makasi ya mutu nyonso oyo azali kodesobei na baloi ya nzambe pe baloi nyonso oyo ye atya na banzambe na biso ase ezali batata na biso na bamama na biso yoka benga polisungi na yo ezali pembeni osamoli mingi opesi mpe bambongo mingi oke banzela mingi me conseil na kopesa o mama zemi yango ekomi deja 4 mois yango naokosa te bomanaki mikolo wana ya resultat naye nalakisaki bino me seso ebondimaki te botala siko ndenge ekomi 4 mois mobimba tembe eza te boya na bino awa bahistoire alo eza te tala ndenge akomi e mama eza verité nalobi ke no bo tozali na difficulté makasi me solution yango tozwi eza ya koloba lisusu mingi te nga na ya papa afonse nabandaki kokanga zemi te me na ngolo ya papa afonse mpe ya nzambe nzambe asunga le nazwa mwa mwana ngai ye yango naye kumisa monene ya nzambe soki boye papa afonse na maladi nyonso oyo ozala ngo ezala erni ezala mbasu eyala nini sisokola kondima na otye likeke parfois soka simbi yo nzambe akosunga mpe okobika yango na nazali kaka mposa oyebisa bino boya tolwizela bino boya nayo nayaki na papa alfonse natambolaki mingi nazwaki lobiko te nabandaki koluka mwana ntango nakobika na papa alfonse vraiment de mois nazokende nango deja mpe naza na zemi resultat yango oyo vraiment naza na zemi ya de mois bino kotyaka teme kotya sutembe te soki oza na pasi ya koluka mwana yaka kaka na papa alfonse kozwa mwana facile na ye tembe eza te centre traditionnel naturel docteur Afonso 100% naturel e o segredo das folhas